Ouais, salut. Batutu bolanda vidéo oyo naloba mwakala nasala vidéo mwakala pona kotisa na chaîne na ngai ya YouTube. Mais leo pena na ye ya naloba vraiment mingi te. Na ye mingi pona Sankara na Ken Piana. Parce que trop c'est trop. Trop c'est trop to ka ba buzoba Sankara mutu moko boye stupide to ka vrai bourrique le quoi Ken Piana. Donc il faut siko ko dresser bango. Na banana na Ken Piana. Ken Piana namona elo na kolobela Ken Piana te parce que biso nyonso na Congo toyebi que c'est un type illettré atanga te. Ken Piana naza na défi moko kana opesa yo Ken Piana. Nana poso sala nga émission. Sala juste émission. Présenter émission moko oyo esaka yo na moto yo kumisaka chaque jour tongo pourquoi. Yebisanga pourquoi apesa ko accès wana te ya osana émission ka bino mibale. Émission mon propre ne to mona banati lokole. Ba Frank Stema émission mo ya propre ya plateau kaka yo na ye. Poni apesa ko accès wana te moto yo kumisa chaque jour. Poni na sala na émission te à part nde boyaka ba groupe bo tuna ba question. Parce que a considérer ka yo te. Tu te fais considérer pas moto ou a considérer ka yo te. Et maturité oyo mission kumisa kazana ngo. Akoy ko yamba mutu loko yo te Ken Piana parce que oza trop stupide. Oza immature. Oyebi koloba te ba question zanga tina. Yo kasi mutu yo kumisa chaque jour. Tongo pourquoi? Akoy peso accès bosana émission mo ya classe. Ayebi ke awbimiso zoba lisu makasi na émission. Parce que oza déjà zoba. C'est la biso émission na mutu kumisaka. Yo Ken Piana. C'est la biso émission. Émission moi ya classe vraiment que plateau yo na muto yo kumisa chaque jour retourner ba question et pas répondre yo. Et pourquoi pas ça la raté? Omi tout n'a raté. Parce que le mec te considère pas. Ken Piana. Comme la kesa biso comme la biso ka katake. Loba onde loba tandenga na zo je suis un journaliste. Loba yango nanu na français. Loba en français na ok, je suis un journaliste. Peut-être au bouka na minu wana po ibi loba te. Yo mona mbanda kato, o mona Kinshasa mbanda kato ni. Biso no sona ko Kinshasa to ibi ke za bourrique yo Ken Piana tanga te. Et loba lango Jérémy yo katanga loba kuna Jérémy yo kalobi nini? Et loko zo pesa yo mbongo. Aloba kuni eloko zo pesa mbongo soigner yango na soigner yango donc de classe te kata jipo ano za nango tanga classe oko mata journaliste moko moderne batu ba respectera yo makamu to sala na TV elakisaka immaturité na yo elakisa kokenda classe te tu es toujours là ya koluka ba polémique na ba mission belé nana temps démarrer te pour batu ba Ken Piana ko démarrer parce que vous êtes vraiment stupide vous êtes zoba yango muto kumisaka linga ata ko peso accepter o yamba ye na émission o kumisaka mutu mena apesa ata accès o yamba na émission te bino mibale. C'est regrettable pourtant au mona ke mutu na linga na kumisa chaque jour a considérer ka ngate mais pona nini na forçaka ce qui a considérer ka yo fa pesa yo ata moi pifo wana poso sali na émission bino mibale ka e fulo lisu makasi. Ozwa sou ba jaloux ebele. So ozara na ba jaloux, ozwa sou ba jaloux ebele. So salika émission na mutoku misaka. Na longo na makambo yo Ken Piana. Akena makambo Sankara de Kunta. Sankara de Kunta, il est maintenant temps de s'en charger na yo.
parce que c'est ekomi mingi depuis soki 2005 so 2006 boye si je me souviens bien obanda kofinga batu na obanda kofinga faire egola batu bachako pena kate. Mais si maintenant là to démarrer yo ken piana to bimiselo ba voice o tonga Weranson o yo tonga Weranson leader na yo to bimiselo ba voice wana kalate et puis batu ba Holanda vidéo oyo et comme la ta Weranson a pi suspension indéterminée parce que c'est trop au finga batu mingi o bazana ba grand ya Congo mingi et toi tu penses que batu babanga kayo yo Sankara de Kunta ta munoko okanisa koza nani yo Sankara de Kunta okanisa koza nani so batu ba pe moi respect mukie yeba obatela ngo siko na minute wasu na posa respecter na minute oyo esenga pena ke fo ba finga kayo every fucking day na TV. Sankara de Kunta yo za mutu moko boye wana wengete toyeba osuste wa wengete parce que bato wenge balaka na esprit fort wa sans esprit wa ngoto bobo yo Sankara de Kunta wa ngoto bobo ba mutu mo yo fozaka derrière bana tout ya wenge olobela wenge wa wengete wa zoba wa na ebite na kobengo nani wa sans esprit yo bakolalwa ta na litako yo Sankara pour sans esprit lelo batu nyonso ba loba na yo po olekisi kana kata maison mère utia batu msu mal à l'aise combien de ba mise ba longwa na faire na maison mère wana o finga bakipa oti lelo ko mokumisa héritier watanabe yo bosani ke yo tia loboko soki bakata po na héritier okata sonité lelo fo mona kaka mutu mo boy olukara ozwaka mbongo na mafinga lelo elakisaka yo ozwaka mbongo na mafinga po ozonga kaka ermo kumisi mutu boya mo balukeli ermo kumisi mutu balukeli te fo ozaka vrai fo ozaka le roi masa na biso monde la mona na Congo de plique azaka vrai na linga de plique po azaka boy Sankara ngoto bobo a sans esprit pas vraiment sans esprit so comme perdre pas sans esprit bino tuna ba ken piana ka ndenge mo les oiseaux de même plumage tala carton vandisa ki mwana na oli kolam jeep makambo komaki wana elakisa ki ata kokoma yo mo na oyebiki pour le sanga te mutu mta kumwa mwana na mta yo mtu komaki makambo zaki na carton na mwana na temalika avada likolo jeep na yo Sankara na oyebi so eloko moko yo Sankara yo na ola kusolisa pe soko ta video o na oyebi so eloko moko fo yeba ke dynastie o ba faire ba osala eza clan ya ba chanteur eza clan ya ba danseur te kuna so ba danseur baza ba obina na kimubali eza te na ba te kuna eza na kimubali clan wana omona kuna ya dynastie batu tu ba oyemba wana ba chanteur bato awa kusakana te kuna mama ba danseur te soka eloko fo ba na oke ozomona na dynastie za wenge akala soko yebite donc tala wenge akala batu bazalaka wana ba grand ba wenge akala ba BCBG maison mère yango wana batu baza wana kusakana te bakoti sisu ya eboa wana ya clan ba chanteur aminene kusakana te mutu oyo lelo ozokumisa wana ata na poa mokete na fere gola na makambo itali awa azata na poa mokete na mayele ya koyemba na studio ata na poa wana te toko compare fere na mutu oyo okumisaka te
Yo ka ozaka na kati ya maison mère. Mais ba concert ya bino moko kendaka te. O préférera okende concert ya mutu moko boye. Mais o ayo moko kendaka te. Yo za traître na kati ya wenge. O a traître yo a wenge te. Pango tobobo. O a wenge te yo Sankara de Kunta. Donc yo quand ça tango finga batu ba ovanda ba okipoto ka sabat baba stupide. Batu baba stupide faut ba ke faire parent pe na batu balingaka e. Neti ba biso boye. Tolobaki yango to démarrer yo Sankara ti suka ti otika ti to yoka ke wera nsona pe o suspension neti otika wera na fere ba bien na minute yo lingo créer kamaka o amutu moko zalaka wana ka pona ko créer polémique ya wera nsona ba petit na e polémique ya ba wera nsona ba petit na ata makambo komi malamu atake batu balingi elo mona o sepela na fere gola c'est comme si fere ayebisi batu tout oya ye balingaka e ke batu ba démarrer Sankara ba toucher wera nsona te pende to abo to démarrer ka yo Sankara to ko toucher vena biso wera nsona te parce que yete mutu atinda kuna babuzo bo biso to tika loba ti wera beto 12 wana bobenga na wengi ti ozwa suspension pe suspension wana osenga pena président wera nsona ape sous suspension indéterminée. Tu as quoi yozana nini ya ko se comparer na faire tu as quoi yebisanga yo Sankara wana nini okoki ko se comparer na faire boka sele yo mutu ana na makambo tina ba Kenya tango yo mutu ana succès mutu yo kumisa soka ana succès nini azana ngo na Kinshasa bino na yo za conscient oloba yango na TV apa we ensemble mutu leki fe regola na mapango azate siko mutu yo kumisa na fere nani ana succès mingi toza apena clair mutu yo kumisa na fere nani ana succès siko mutu ngo olobaka wana za na nini na mutu aza na succès te ya pas match fera aza mutu niveau ya yo te ozolingo tia wana aza niveau moko te na mutu ozolingo comparer fera tatiki miziki lelo abanda ozalaka mutu mbongo pour investir trop na mbongo na ya zwi na vie fera na ba palais donc ata miziki te fera vivre ka bien to ubandi biloko okala fort yo Sankara ubandi biloko okala donc na minute oyo elo na osenga surtout vidéo so ekoma pa fere na minute oyo fera tika batu no ba attaquer Sankara apekisa mutu te pe to na posa na minute batu ba gaulois na ba gauloise ba gladiateur to na posa obongisa na yo Sankara te to démarrer tina suka ti ozonga na nzela ti ozwa suspension na maison mère deux fois déjà tikali Guinée deux fois déjà ba omemokati ba 12 déjà bandi yo ti ozwa suspension indéterminée na maison mère le biso ba gaulois to tika yo au moins comme chaîne na ngai otie News TV yo tozana yo gouvele golo azo ba killer kilesi bazaba te belé bazana pour na faire petite sœur na so belle borala zana to démarrer na sala suba vidéo ti na kota na mo YouTube ope mo kala pour na mo mambo belé bena o mo tete mo vidéo na ngami kusi ya ba TikTok mais na belle on a démarré yo Sankara yo mo nanu mizonga na ta maison mère tant maison mère zaka maison mère oyebi ba capacité oyebi ba qualité à faire rigola ko sakana rati ozoba ke sans héritier na dynastie ezalate Ferré ba Lacoste ba Babindombi bato ozomona ba ozana na dynastie na bango mutu ba construire wenge maison mère héritier azala rati
héritier azala te. Maison mère etongami na ba grand chanteur wana héritier aza te. Yo kaka ba choral na ba kere ba no sama na ba album akala o maison mère. Ba écoutez, écoutez, écoutez ma chanson, j'ai ça. Uzoka ba musicien bazo yemba. Ezalaka te. Ni na BCBG ni na quartier latin ni soki wapi. On compara ki na ba temps on compare jamais maison mère na ba orchestre na tangelo. On ezaki ba force ya ba faire ba la coste ba babindo ba Bill Clinton ya kala héritier azalati. Yango sala force ya maison mère ti lelo c'est ba faire rigola. Ba prince na bango batika na kati ya maison mère. Yango sala maison mère lelo. Faut que bana magambino bobimisa na ba TV bino bo ignorer mutu moko bona ba sentiment. Ou c'est la sentiment ba kabelo mbongo toni. Elo msuna yebiso Sankara. Yeba ke place oyo ukokuta na fere. Place okuta na mission ozotanga lelo. Mission na ko kabelo 500, mais fere ko kabelo 1500. Pona yebike o wenge. Mais makambo mosa na TV oyo ozosa mutu nyonso ayi na yo. Wa traître na kati ya wenge. Wa wenge te. Pour moi na wenge araboye te. Mwana wenge araboye te. Wa taureau sans allure. Taureau. Ba manipuler pour na mbongo. Mais si ozo mona ke zo batama mingi, comment porter parole à le monsieur en question? Comment porter parole à le monsieur? Tika ko batama. So comme porter parole ne batna so ba yeba ke Sankara akoma na porter parole ya mutu kingani. Uza déjà wangila dia ba yebi ke uza déjà wangila. Yo Sankara kalate ba makambulo ba pona wera ba voice wana to obimisa yango tozana ba relation oyo po yeba na bango oyo po loba mabe pona wera to yeba ni na bango me kalate ba voice wana ebima ka bato Kinshasa na bino ba chaîne na bino Kinshasa na bino kuna ba obimisa ba voice yo tonga wera son ndengo tonga ba misa orchestre na bino wa faux gène traître pona mbongo bino babino pona mbongo bakola bino na bamatako bino ba Sankara oza wana ka pona ofinga ozo vivre pona ofinga bato donc so lelo kolisi bana na yo bana banota papa na biso akenda musala ofinga na TV po biso to lia ya sonia siko so boti mwana mobwa ablandi pe comportement na yo eke siko mwana ngo alandi comportement nosko akomo finga we ranson na TV o peki sai yeba nini osala papa o ezaki ezelo mwa mukuse na salaki ya mibale na osala siko na ozali banda ya ndako to vanda na bamasa to détailler siko yo Sankara bien ozana eloko ko se comparer te ya artiste no kumisaka na faire gola na yo moko nano faire asimi rumba ya Congo na minitso so ba bike mutu abeta rumba na kati wana so baza 3 faire gola ko za na kati na génération na bango na te na génération te ya ba Kofi banani poso na bipe na kota na génération ba Kofi na minitso yo so ba reçoit 5 faire za na kati misko na 5 wana so bazui 5 ba so artiste yo kumisa ba otanga ete na mamba rumba ba préférer peut-être Fabregas Maestro na rumba que artiste yo kumisa fo keba ba matongwa musique boka ngondeni obumeli dia na ba musicien do ba comparaison wana ezalaka te faire likolo makasi to tika ba vantir faire likolo makasi
so bazwa batie Koffi Olomide batie papa we papa mbakotia kufa so bazwa batie bazwi Koffi Olomide batie JB Mpiana baotia Ferregola bokeba so baena mambo arumba soki batie Karma pa batie Koffi Olomide batie JB Mpiana baotia Ferregola bokeba botika ba sentiment minoro na bino koma loba po bapesa bino bambongo ozaki avertissement to pesi yo biso bagolwa yo Sankara leka lisu na TV débordé pour na Ferregola Ken Mpiana tozala na ntina na ye pena te tolande te parce que toyebi niveau na ye déjà niveau na ye toyeba yango be yango tokipare te c'est un bourrique azwa temps peut-être so oyebisi ye akoma te lo omona français ayebi te donc Ken Mpiana aza moto pena bagolwa Ken Mpiana moto aolanda te bolandaka ye te Ken Mpiana moto aolanda te parce que alukaka ne toujours agani bango nyonso na basankaka ndenge mo bato baganyaka mbongo mpona kofinga Ken Mpiana tolandaka ye te parce que mentalité pe aza trop zoba aza moto mo aza vraiment na besoin zonga ata maternel Ken Mpiana aza besoin ata azonga ata mwa maternel moke et ça là est bien parce que c'est un fou Ken Mpiana donc ezalaki premier avertissement tolobi na Sankara de Kunta toza na yo kitoko oyo ezalaki premier épisode deuxième ekoya leka so na TV finga Ferregola loba buzoba mpona faire oyoka